Mbote na biso bandeko ya Kongo dia Totila, nabanzi boza malamu, nga na malamu makasi, ebende kutu pete, nabanzi tokoti malamu ba mbula elamu na baye banso. Nasalaki oyo ezali video deja mpona kokabola bokoti malamu na mvula oyo ya biso bankulu na biso batangisa biso. Kasi bandeko, ezalaka mokolo ya le 10 oyo bomoni video eza na se, esengelaki na kabolela bino oyo nasalaki le 9. Le 9 ezalaki mokolo ya mardi. Bon, bandeko, mpona kokota oyo ezali maloba oyo tokolobela, naza na grippe. Kokoma na nga nakutaki grippe na bozongi na nga na mabele ya bakoko mpe bakokololo ya bakaka bankulu. Nazwaki 2 semaines ya komela citron, tangawis, ai, matungulu na mungwa na kati ya mai. Etoki, etoki, etoki. Ntango esilisi kotoka, nazwaki yango, nasangisi yango na miel, po nyonso wana esungaka ti na oyo ezali malaria, etraitaka na malaria, etraitaka grippe. Esengelaki na kabolela bino oyo nasalaki le 9. Le 9 ezalaki mokolo ya mardi, kasi bankulu balobaki non, nawelisa mokolo ya mercredi. Lokola nazwaki mokolo oyo bavandisaki nga na ndako mpona kosala oyo bango batangisaki nga, kasi nayebaki mokolo oyo esengelaki nakende te mpo nalobela bandeko oyo ya bakitani na biso bapalestinien, baisraélien. Et brusquement bakoko batelemisaki ngai, esengelaki nakende mercredi le 10. Yango bandeko botalaki video ya se. Kasi nangi naloba boye, bandeko, lopoto oyo toza koloba, bato mosusu bazokanisa lokola eza ya biso. Eza ya biso te, eza na bakokoso ebele. E bandeko, à propos makambo bokomona na kotalisa makambo ya tata na biso Tshilombo, bambote ebele bisika kokololo Tshilombo aza na biso, bakoko ebele, bakokololo na biso Mawete, bakokololo Vemba, bakokololo baza ebele, baza na biso bisika biso kokololo noti. Mbote mingi, matondo mingi vraiment, bambula elamu tata na biso Tshilombo bisika ozali na mama na biso Niakero. Nakosenga mpena na mama Niakero otalisa tata Tshilombo na ngonga oyo, soki ekozala malamu mingi. Tata Tshilombo, babiso toyokaka mpe basongolo pakala bayokaka lopoto ya bakitani na biso te, français. Po français biso oyo ndenge toyokelaka yango eza te ndenge batangiselaki biso na nzoto, eza bongo te. Biso bandeko, bavideo oyo bozolanda eza maseki te. Nazwaki ngai moko mpeve ya kokabolela mpe bandeko, ya koloba na maloba mpe ya kokabola bandeko, mpo ezala te ko toyokaki te. Voilà, nga nasalaki part na nga. Ndeko songolo pakala, moto na moto azosala part na ye. Soki songolo pakala azomona makambo oyo ngai mamekelamu mokeli azongiseli ngai na mokili na biso Kongo, mpo mokeli asala oyo alingi asala ndenge azolinga azongisa, mpe azongisi mokili na biso ndenge esengeli. Oyo nalobaka ngonga nyonso, bokomona yango na miso. Yo songolo pakala, oye na WhatsApp na nga, lokola toyebani, koyebana ezalaka hasard te. Okomela ngai di n'importe quoi. Ndeko, moto aleki ngai na bolingo, naloba yango, aza te. Ntina azotalisa baoyo ezali baspanish, eza kaka baspanish te, eza bato nyonso, mindele nyonso oyo baza kolinga koya na mabele oyo na lolenge bango bazokanisa na makanisi na bango oyo ya malamu te na mabele oyo, banyata yango te. Soki esengelaki baya na lolenge ya malamu. Bakoko mpe bakokololo, bankulu, bakaka na biso bakokaki kotelemisa ngai te nazwa mokolo ya misato kosala oyo esengelaki nasala. Bandeko, eh? Nga nazala na nzoto to na molimo, bandeko, bomona nakozonga na libuma mama te. Ah, yambo mabele oyo ya Kongo emona na miso ya bato eza ya biso bayindo, tozosepela na obanda obima na obanga nani? So bakoko batindi ngai, yo ozomona ngai nazosala maseki, yo songolo pakala ozomona ngai naosala maseki, olobaka di n'importe quoi, okomelaka ngai di n'importe quoi. Naza yuma te, oyebi. Na luzitu nyonso tolanda video oyo bongo elakisa nakabola na bandeko nyonso bisika nyonso bozali video ya tata na biso Tshilombo mpo na kolakisa ke monoko na biso natikala koyoka te Chine eloba français ou anglais. Sikoyo batata na biso boza na molimo ya mpifo ya konzo ya nguya ya makasi mpeve kati na bino kino mokolo nini? Oyo bakoko baza bafaible? Non, baza bafaible te. Est-ce bakoko baosala oyo bino boosala sikoyo? Ntango bozoloba balangi wana, balangi wana ezoloba mpenza nini? Bolanda video oyo. Avec Israël, des liens forts et une alliance dans laquelle mon pays sera une bénédiction pour la nation d'Israël, selon la promesse de l'Éternel qui dit à Abraham dans Genèse 12, verset 3, Je bénirai ceux qui te béniront. Po français ba, biso oyo ndenge toyokelaka yango eza te ndenge batangiselaki biso na nzoto, eza bongo te. Alliance ezali lie, moto azali lie na likambo moko na bato moko balia ye yango. Bakitani na biso na baeglise balobaka tokata balien, bakati balien bakoko, me bazwi baalliance, donc bakomi lie na bato mosusu oyo baza bakitani me loposo moko te. Oyo bango esengelaki bazala liboso, bayindo bazala liboso, bakitani na biso mindele bazala na nsima. Siko bango bake kolie, donc balobi moto alakisaka nzela bazalaka toujours nsima na ye. Donc bakomi siko na nsima mondele na français, donc balandi français na baekole nyonso bazosalela français awa, balandi anglais kuna. Nani garçon, nani jeune garçon nani na église na ye akotisi kutu français na anglais komo oloba mabongo kuna. Avec Israël, des liens forts et une alliance dans laquelle mon pays sera une bénédiction pour la nation d'Israël, selon la promesse de l'Éternel qui dit à Abraham dans Genèse 12, verset 3, Je bénirai ceux qui te béniront. Voilà, mama Nyakero, nazo kointerprete leti bakitani na biso balobaka ndenge bango balobaka lokola na kodia oyo bobengaka code oyo balobi oyo bino boyokaka eza bongo te. Kozala na alliance ya makasi eza oza lie makasi na bango, donc bakangi yo makasi, yo moko mikangi. Voilà, donc oyo tata na biso nakomona tata Tshilombo, mais alobi makambo oyo ya tata oyo ezali ya biso te, nalobaka Félix. Voilà, alors oyo ekozala ke biso tozala béni mpona Israël, vraiment eza carrément impossible, parce que boza na matoyi boyoka, eza jeu de mots, boza na misu bomona. Mboka nini awa eza na baguerre esilaka te? Eza Beni. Beni boyebi eau bénite. Et puis Bible balobi eza ya bana Israël. Dieu wana, domination internationale européen unie oyo esi na explika makambo ebele. God balusa na nsima eza dog. Diego Cao eza mokonzi ya bambwa, po Cao eza na portugais, dog eza na anglais, na français chien. Na explika yango, troisième lettre eza C, H ezali huitième lettre, donc esali 1 plus 1 égale à 2. Koma yango 2 ya 2, N ya suka oyo ya chien wana, soko na minuscule balusi ekomaka Dieu, c'est toujours chien. Soki biso ndenge bapesi discours wana epai ya tata atanga oyo, ngai naomona tata Tshilombo, ngai naomona Félix te, mais azotanga yango na monoko na bango. Félix moto azotanga yango, mpo tata Tshilombo akotanga yango te, alingaka aloba na monoko na biso. Mama na ngai Nyakero, kokufa mpo na Baisraélien, parce que beni eza beni nde balobaka eza beni, donc baliwa, Ntango moto alobaka "soyez béni", donc eza lokola liwa ezala na yo. Yango beni eza na liwa, yango babengi yango beni, mais eza na liwa. Bato bazokufaka, baguerre ntango nyonso. Eau bénite ezali mai oyo ya babibembe. Nani yango ayebi yango te? Sikoyo soki peut-être bocomprendre te balangage na bango, nakei sikoyo natanga, nadécortiquer bino oyo ezali lecture oyo, bososola yango. Ngo bandeko, nazotanga oyo ezali diblabla oyo te, Bible oyo te, na lolenge ya sentiment, parce que bato nyonso batangaka te leti biso. Naloba yango, bakoko mpe bakokololo eza kaka biso, biso baoyo tomonaka na M comme mama, tomonaka na W comme wawa. Donc nazotanga yango, nakosenga te mutu nyonso atangaka, mpe mutu nyonso apesaka ndeko na ye atanga, mpo eza na kobunga mingi. Babengi yango munduki, babengi yango munduki, mpe bato bango moko mpe balobaka mpe bamona yango normal. Totangi na Jérémie 5 6: "C'est pourquoi les lions de la forêt le tuent, les loups du désert le détruisent. La panthère est au en guet devant leur ville. Tous ceux qui en sortiront seront déchirés, car leurs transgressions sont nombreuses, leurs infidélités se sont multipliées." Voilà. Sikoyo boyebisa ngai, bapanthère, balion, baloup oyo sikoyo bomoni na Bible, sikoyo yo soki ozali mutu, donc die yango akomeli ne banyama ti. Sikoyo ntongo ngai nalobaka toza bato Nzambe, toza nyonso, bososolaka te. Kati na biso toza na nyonso. Donc yo oza na nyama libumu te, nyoka oyo banda kobimisa, Basili oyo bakanga biso na mitu, olali na ndeko aza na silisili, ekoti yo. Oyebi na loposo oyo banyama nini bazalaka na bapoils na biso, baantibatterie oyo la mosusu baza na ndenge banyama kasi na nzoto na biso. Eske boyebi yango, bandeko? Bandeko, mpona kotalisa liloba wana, nakoloba kaka eza lokola devoir, bososola yango, mpo mutu il faut, ndenge bakitani na biso balobaka, azwa maturité. Ngai nayebi nyonso eza nani. Botala bafilm ya panthère, botala bafilm ya lion, ya Simba, bafilm. Donc voilà, baloup baza banani. Naza kokoba kaka koyebisa bino, est ce que boyebi ntina bakoko na biso bapesaki fulu nkombo fulu? Parce que na kati ya bakoko na biso eza na bakoko oyo bakomelaki bango, bacréelaki bango oyo ezali monoko oyo ya français. Soki boyebaka te, bayebaki ke baza bambwa. Voilà. Donc ti bazoloba fulu, parce que biso ozalaki na fulu te, matiti eza fulu te, matiti epolaka, ebebi. Bango baza baartificiel. Bino boboyi bikeko, eh? Bobengi yango eza kindoki. Oui, kindoki ya yo, yo oboyi yango, mais olingi mwana popi oyo eza kindoki ya mondele. Yo oyebi popi soki elakisi nini? Ezali pokipi, ezali bibembe ya bakoko na bango oyo batransforme yango lokola na milimo, sikoyo lokola bana popi. Mais biso tobandaki komemore baancêtre na biso na bastatue oyo tobengi bikeko. Bikeko, bikeko, bikeko oyo ekei bakoko. Donc bango wana sikoyo bazongi bikeko wana. Kasi yo oboyi bikeko, osombili bana na yo bana popi, donc mpo oyo ya solo. Et puis bana popi yango, ata osukoli yango, baka na solo ya bana popi oyo ezali bawei na lolenge. Sikoyo basali yango na ndenge artificiel ya bango, biloko epolaka te. Ozomona fulu, fulu ebengami par rapport à basachet ebebaka te, par rapport à baplastique, par rapport à manzanza basaleli biso yango. Bakoko na biso, ntango bamoni makambo oyo na mokili na biso oyo bazalaka basimbi oyo ezali nkombo, bakoko na biso bakovanda libanda. Bakoko na biso, biso toza kokomba ti libanda, baye komona: "Ah, mais ndenge nini makambo ekomi oyo?" Eza makambo ya bafulu, bato oyo, donc bato ya maboma ya bambwa oyo ya baloup, moto bamemeli biso eloko oyo bafulu ewuta. Sikoyo bakoko na biso na ndenge akodia bapesa mpe lolenge wana, bososola. Banda sikoyo ko raisonner oyo eza net nde tosalela yango, tobanda ko appliquer oyo ezali système ya ko réfléchir avant ko accepter eloko moko songolo pakala. Bandeko na nga, ndenge nauti oloba, chacun de nous aza na don oyo eza spécifique kati na ye. Bandeko, omona nazoloba na ndeko na nga songolo pakala wana, azotalisa ndeko oza na eloko moko yo mo mpe faut bando raisonner. Tozokoba. Baloba na bango fumer est préjudiciable à la santé, kasi lokola bayebi ke badomina bato, ntongo bato batangaka blabla oyo Bible oyo euti na bibliothèque, oyo christianisme na étymologie euti na crétin, kasi bato bazososola te mpo déjà bazotanga yango, déjà bandimi yango. Donc balobi fumer est préjudiciable à la santé, mais bato bazofume na bango kaka. Donc tozotanga lisusu oyo Matthieu 10 34 à 36. Tozotanga mpo todécortiquer. En tout cas, mama na biso Nyakero, oyo batalisaka bato eza yango te. Ngongo eza ya biso. Botala ndenge basangeli biso, botala ndenge Uganda ezali, botala ndenge Nigeria ezali, botala ndenge Burkina Faso, Rwanda, Congo, Angola, tala ndenge baza koenvahir, parce que baloba yango, balingi mboka bayindo ezala sans moyindo. Tala ndenge Egypte ekoma. Mama Nyakero, zibula meso, moyindo sasumuka. Matthieu 10 34 à 36. Ne croyez pas que je suis venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Donc, je ne suis pas venu donner, mais apporter la paix. La paix, wana bomonaka, que ton âme repose en paix. Donc, avec X. Mais, balobi, mais l'épée. Donc, l'épée, oyo batie, mais, ezali épée ya. Mais toza na posa tata Chilombo abwaka épée wana, ezongela bango moko, azongisa vino mai, mpo mai nde eza bomoi. Babongolaki mai vino. Toza na posa tomona bango nyonso na miso, eza esengo na biso. 35. Car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Mabe ya Yesu, Yesu asali. Me akoma mikanda oyo botangaka wana, ye akoma makambo na ye te. Ye alobi aye kotia kimia te na mokili. Me bato baza ndenge nini? Baza na kimia te. Koko, donc yo osalelaka maloba ya Bible wana te, ah? Soki nasaleli maloba ya Bible, ekokomisa ngai place nini? Ekokomisa ngai kaka moyibi na lokuta, mpo Bible ezolandisa kaka moto moyibi na lokuta, pasteur moyibi, mondimi lokuta, pasteur ndumba, mondimi na ye kuna. Totala kaka nde bazali. Est ce que nde tosala na de Congo awa eza ndenge nini? Comprendre ke bangi eza na mabe te. Oyo eza na mabe nde Yezu na bapasteur na pape na Rome. Et l'homme aura pour ennemi le gens de sa maison. Wana déjà mpe nakomi deya na 36. Voilà, bandeko, bozomona yango, babiso oyo bayini biso, babiso oyo balingi biso te, ezali Dieu d'Israël moto akomaki makambo na ye mpo aya kodiviser biso. Aye na ye mpe mpo aya koséparer biso, mpo aya kobomisa biso. Bato balinga oyo ezali tata Chilombo te, nakomona tata Félix, me biso toza na besoin ya tata, toza na posa ya tata Chilombo, toza na posa ya mama Nyakero, toza na posa ya baprésident na biso mpe tomonaka bango bawumelaka. Eza te ke basilisa bango ndenge basilisaki na Egypte. Tozokoba na video oyo sikoyo ya tata na biso Chilombo mpo todécortiquer, tokoba kosilisa ngo. Avec Israël des liens forts et une alliance dans laquelle mon pays sera une bénédiction pour la nation d'Israël, selon la promesse de l'Éternel qui dit à Abraham dans Genèse 12, verset 3, Je bénirai ceux qui te béniront. Promesse ya Dieu wana, ya Éternel wana, ya Papa Roma tio raté, parce que ntango baomona Papa Roma tio raté, bazali donc oyo akei, oyo aye, oyo akei, akei, oyo aye. Donc balandaka biso leti bapharaon. Pharaon eza nkombo te oyo batya sikoyo leti na biso Congo, batya bajoseph ba, oh, président Joseph Kasavubu, président Mobutu. Mais tozopusana, tozopusana, bandeko na nga. Abraham oyo bomoni awa. Ntango balobaki aoffrir epai éternel wana, parce que bango moko mpe banda komekana bayeba soki baza na bolingo, si basangani domination européen unie, bayebisi songolo pakala, pesa biso bapeuple na yo. Ntango alingi apesa peuple, abi te, tika, zwa bamouton. Mpe mouton wana na kati ya eglise ozomona, zwa l'agneau, bazwi baimole ye. Mpe bango moko mpe baoloba l'agneau immolé, bango moko baoloba baza babrebis. Brebis eza ensemble ya bamouton. Bandeko na biso mpe bazoloba amen, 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 lokola kaka bameme. Amen, amen, amen. Bamene o wapi? Bameme o wapi? Ti ozoloba amen, eh? Molimo nyonso ezokende na Israel oyo bato oyo balukaka bitumba, babomanaka bango na bango ba, donc badivise biso. Heureusement na kati ya mabota na biso eza na baoyo mpe bazososola, balingi biso koleka kutu yango. Mpe baloba famille na ye eza moto alingi yo. Basalaki nini ntango Abraham alingaki alivre mundele, mwana ya mundele? Ayebisi etika mwana wana, kopesa kolivre ye te, zwa mouton. Azwi mouton. Sikoyo mouton yango eza bino bato bozolanda Dieu wana na baeglise na bino, boza na baberger. Berger aza oyo aza mbwa. Botala na kati ya baberger, bomona bachien berger bazali. Aza mbwa. Botala na kati ya baberger, bomona bachien berger bazali. Aza mbwa oyo asenzelaka na babrebis, ba, ba? Voilà, batie bambwa lokola bapaster na mokili na biso mpo badoki baliaka baoyo ya biso elongo na bamindele, baopesa énergie epai bakitani na biso. Voilà, bazwa kaka yo mutu mwindu, baoimole oyo bazwi, bakomisi beni, eh? Sikoyo bazoluka bakontinue kosala basacrifice na bango mpo yo ye ngai songolo pakala, eh? Tolingana te, Me ngai naza na kati ya makambo wana te. Songolo pakala mpe ye mpe aza na kati ya makambo wana te, mpo biso tokufaka te. Moto atambolaka malamu, yo so omona bosolo ekufa? Soki moto akosi, sukasuka bosolo ebimaka. Me bosolo etikalaka kaka bosolo. Moto ya mosolo akufaka te. Toya bato Nzambe, toboyi baimole bandeko na biso. Bandeko, lelo maloba na biso, bato baoyeba su lingala te. Bato base focaliser na balangi ya bato. Pourquoi chinois boya France, français kota? Pourquoi chinois boya anglais kota? Bozwi balangi na biso, mabele bokomisi mabe. Or mabele, balobi nzoto eza mabele, eh? Mabe wana ndenge nini? Biso tozalaki na mabe te, tozalaki kolala baporte ya kofungwama. Bozwi bankulu na biso, bokomisi bakuluna. Tozalaki na bakuluna te, bino moko bozomona. Tozalaki na bibembe te, bino moko boomona na baage na biso. Ngai nana na, na, na se ya 40 te. Bakolo bazoyoka ngai, bakulu bazoyoka ngai, bakoko mpe bakokololo oyo batiki ngai ntina ngonga oyo nazokoloba, nazokotatola, eh? Tozalaki kokima bakunde ebembe. Bino moko boloba sikoyo, nani akimaka kunde ebembe? Parce que bomesani na liwa. Biso tokufaka te, tozalaki na nsima, okei na nsima, olimwe, eh? Voilà, bandeko na nga, bozwi moi oyo ezali moyindo, ekomi moyibi, bokomisi yango lokola voleur, Or bango baza kovoler, donc baza kovoler parce que baza basorcier, basort dans le cieux, hein? Bato yo, yo si omona moto abi na mati Congo ya, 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 ya moi, eh? Na mati nde bobengaka Afrique, balobaka na kiti Afrique ah, na mati mikili. C'est ça, bandeko na biso nyonso wana. Moyindo aza mwinda, mwindu eza mwinda, moi azali ndoi ya moyindo. Bandeko, Bobongisa, boyeba oyo eza ya bobiso, bolongwa na bafutilité. Bo, bo, ngonga oyo bosalela, ngonga oyo mpe oyo ekoya, bolongwa na le passé. Le passé elata bino mpo esosolisa bino na ngonga oyo ndenge tokozala mpe tobongisa lobi na biso, tokoba kozala malamu. Monoko na biso moko ekomi ya voloba, naloba lingala, ozosenga, bazoseka yo moyindo. Ngai nakaboli na bino, ndeko na ngai, nasali oyo ezali, oyo eza bobakitani, balobaka part oyo ezali ya ngai, nakomisi maloba oyo etikali. Ndeko songolo pakala, mutu na mutu asala ata okokabola video oyo, kabola yango na motema mpo yo nde ososoli yango, mpo yo oza moto Nzambe. Ata maloba. Komisa yango, yebisa ndeko na biso oyo biso tozalaka koloba mbote na biso, mpo nzoto oyo ezali biso. Bandeko na nga, ntango bazotalisa bino o oh, l'arbre de vie, l'arbre de vie yango batie oyo na mosika, mais l'arbre de vie eza yo, Yo nde moto oza na bomoi, Mikuwa na yo oyo ebanda banda na moto ti na se, misisa oyo ebimaka yo, Mpe zamba oyo ozalaka nango na katikati oyo ebotaka mbuma. Bandeko na nga, komisa na bandeko nyonso, eza ngonga na biso. Bobungisa kokololo elikya te, bobungisa kokololo elikya te, bobungisa kokololo elikya te. Oyo eza ntango na biso. Toza na minduki oyo eza maloba, oza nango direct. Voilà yango na monduki mpe omona ezalaka na lidusu oyo eza lokola monoko, monoko, monoko ya mondoki. Yango basali nini? Babandi kolobisa bato diblabla, bakomi koyembisa bato diblabla, bakomi kosakana na bayindo, baoloba makambo eza na ntina te. Yango mpe bakomi na kodia na Bible, bazozwa te mpo bazoyeba kosenga te. Monoko na yo moko ozoyeba koloba yango te, kotia yango na place esengeli. Ndeko na ngai, monoko na yo, eske yo si omona bakoko mpe bakokololo na biso basimba baminduki kakakakakaka? Kokololo kuku mpe basimbaka munduki, atie boye, mutuka epanzani kuna, atie boye, mutuka epanzani. Kokololo na biso mbengu mbengu asimbaka baminduki, babato oyo kino lelo oyo balukaka na mai. Monoko, maloba, nga nakobi koloba vol de bilon, vol de billiard ya baaméricain na batraitre oyo aza na posa akota na carré, aya aosepela. Bomona bimona meso, tembe esila bino. Topusana, ndeko na ngai, toboyi kindoki na biso te. Na ntango ya bandoki, nakobi koloba, tozalaki kokima bakunda ebembe. Bameki kosala moko malamu te. Bandeko mosusu baosangana mpo na nini basali ye boye? Oyo asali ye bongo akoleka na pongi, mpo toza na mposa bato bawumela. Kasi tala lelo nzonzingi nini bapasteur basalelaka bino. Naza yuma te ke nazonga na mabele ya bakoko na biso. Botuna baoyo bavanda na États-Unis, oyo bakenda kobwaka ngunda leti nga nakendaka kuna. So oza na mokanda te, obima na États-Unis te. Voilà, sikoyo ngai oyo ngai nazonga, nazala yuma kotika biloko ya bato ya mokili, bisengo ya bato ya mokili. Nalala kaka boye, mbala moko bakulu ba, donc batelemisa ngai, bakoko mpe bakokololo bankaka, mpo natelemela tsora te ya Macron, tsora te ya Papa Roma, ya bamark Fioto, mpo na bamaseki. Nazali oyo bakita misusu balobaka nabotami na famille oyo bamisusu balobaka bamimonaka soki ndenge nini, kasi famille ezali eloko te. Eza bamisusu babotami na famille, kasi baza na éducation ya famille wana te. Me ngai, bankulu bapesa ngai ngolu. Esi boyokanga na finga imbécile? Esi boyokanga ngo? Nazosala oyo bakoko mpe bakokolo na biso bazotinda nga. Soki basongolo pakala baobanga, bootosa bato oyo bakataka, basalaka songolo pakala na bakoko mpe bakokololo na biso, na bozangi koyoka, na bozangi koyebi maboko, mpo bozolata bilamba na bango, bozomata na mituka na bango, boza na bamboka na bango. Eza bato nyonso te, bayindo nyonso te baza na kozanga koyeba na bino. Alors leka nzela na yo. Yo so omona ngai na finga songolo pakala, eh? Esi omona songolo pakala na, na leka naloba babuzoba moko? Mais non, bandeko, eza makambo maseki te. Oyo eza mabela mama Congo. Il faut pas kozwa makambo à la légère. Ntango makambo eza à la légère te, bozomona, bomona mpe bozokoba komona, tolakisaka bavideo, hein? Combien de bango baleka, hein? Mpe bango moko mpe baza koloba tso raté ya Macron, azoloba baza na guerre. La bête de l'événement est là. Bandeko, matoi na bino ezoyoka ya bango te mpo na kokende kotitoye bango. Ozotelema kaka otitoye moto oyo mpo olonga ye, mpo balonga ye, fo baleka ye na bolingo. Ngai mamekelamu, ndeko, kozala na sentiment wana te, mpo naza na sentiment te, na moto ya babese te. Naza mutu oyo naza na bisengo ya bato ya mokili te. Nazongeli mosala na nga. Biso tokufaka te. Boyoka nanu te baobeta mutu moko mais mutu wana babeti pasi wana na mutu abetaki ye ekomi osala ye nzoto mabibi. Boyoka yango te. Mutu oyo babeti azoyoka pasi te. Babiso oyo tobombamaka na ba songolo pakala balukaka bakangaka na nayebi te ke balandaka bakoko na biso bisika songolo pakala okasi koko yango aza nani soki olingi ngai te ozoloba ke no baancetre okumisa baancetre soki ngai nalingi yo te naokumisa baancetre oyo ngai naomona nazolinga te hmm? Nazokumisa baancetre mais oyo ngai nazomona na miso na ngai nazolinga te nde nalingi baancetre hmm? Oyo ozomona ozopesa ye valeur te. Pourquoi biso bayindo toovivre toujours, bamisusu baovivre toujours na le passé ou le futur? Tata Kalala azalaki awa. Ngai bomona page na ngai Facebook, bokota Sandy Affaire, bomona na banda otya bato nyonso, bokota na ebanda eti kokita, babloka ngai video mpo na nini? Botala video na ngai oyo ya Sandy Affaire na page na ngai, babloka natiaki banani Yango bablokelanga video nini page na nga mpo naza na bolingo ya bato nyonso, naza mpo na kosangisa bato nyonso. Est-ce bato wana naza na posa batianga na bavideo na bango? Nga naza na posa nasala mosala oyo bakoko mpe bakokololo na nga oyo eza nga nazongeli na mokili. Alors soki songolo pakolo ozoyeba makanisi oyo te, oyo bankulu baloba bakanisa oyo, donc bit na ndenge bakitani balobaka eh, ya mamekelamu te, c'est terre Voilà. Zala na kwa na yo, tika nga nasala part na ngai mpo na mokili na biso. Biso ba oyo toyebi, est-ce que yo oyebi te ke nga nde naza boye na ndenge indusa, nayebi ke bato wana balukaka bato, bato wana batielaka bato bapoison, bato wana basasinaka bato, bato wana babomaka bato. Est-ce que nga nayebi te? Est-ce que oyebi oyo nga namonaka na butu to na moi? Oyebi combien de bana ba, ya, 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 ya bakitani mpe bana ba, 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 bakoko mosusu bapesa bango bapapier, batia bacouleur mpe bafranc-maçonnerie eh? Oyo Macron atia bango na mosala mpo bacubaka ngai, batiaka babetaka masasi na butu mpo na moi, mpo na mosala oyo ngai nazongeli na mabele na nga. Yo soki obenga nga liboma mpo nazonga awa, me kende kose renseigner na miniti oyo ngai nazonga. Nalekaki na mboka ngai, nalekaki na Angola. Na partir Angola, plus de 2000 et quelques ya bakitani na biso baaméricain bayaki na, après ngai kokóma na Angola. Kende, kende tuna sikoyo na, na, na Togo, na Beni, na Côte d'Ivoire, baaméricain ke se renseigner bamboka mosusu. Donc voilà, kende koétudier yo moko sikoyo. Soki ngai naza liboma ntango nazotalisa bino bandeko na biso, ngai nazongi mpo makambo nyonso ezongi na mabele na biso. Yo ozozonga na yo te. Bakoko peut-être batiki songolo pakala na moment oyo mpo ngai mpe nazongaki na moment na ngai. Donc nazongaki, bandeko mosusu mpe bazalaki déjà awa. Mais soki yo oza na makanisi na yo, zala na makanisi na yo. Bankulu batie yo koya te otitoye ngai, oloba di n'importe quoi mpo ngai peut-être nasilika ndenge yo ozokanisa komema ngai na nzela na yo. Ngai na moto ya bolingo, même bakitani na biso naza na bolingo na bango. Yango nazoloba makambo oyo bakoko mpe bakokololo na biso mpo na malamu na biso bayindo. Ça n'engage que bango. So bakoyoka te, mitali bango. Mpo nga vont de billion, vont de milliards ya baaméricain mpe batraître, naloba yango mpe nakobaka koloba yango. Banda États-Unis nazalaki, eh, eza makambo maseki te, eh? Mpe nakoba koloba yango. Bamai, bambonge, bakake, moto, moto emata, mai, mai emata, mabele, mabele eningana, mopepe, mopepe akaina, banzete, banini, tout consort esala. Mpe nalobaka yango te mpona kozala lokola contre bakitani na biso, parce que eza makambo oyo ezali na mokili ya molimo mpe ekita na physique. Mpe mpo kolakisa ke nazala contre bango te, naloba mpe nakoba koloba, même awa na mokili na biso ekobetama. Nazala te lokola bato mosusu basentimentaliste, bozonga na mokili na biso eh, kuna ekobetama. Soki kuna ekobetama bongo awa, naloba yango mpe bandeko bolandaka ngai, nakobaka mpe koloba, même awa ekobetama mpo batraître bazali. Ngai na sentimentaliste te, naza sentimentaliste te. Liloba bakoko elekaka te, ezala, ezala mpe kozalaka, eza bosolo, bosolo elupaka te. Naza sentimentaliste te. Soki bolingaka kaka mutu soki aza te, pourquoi bayindo mosusu? Soki moto aza te ale bokomi kolakisa bolingo. Nga na contre bato te. Meme tata oyo ya biso awa ya, ya bakongo ya, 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 ya kimbangisa Simo Kimbangu, naloba aza nzambe na ndenge tata na nga aza na age moko après près na bango. Tata na nga aza mwa 1939, Aza nzambe mpo biso batata na biso bazalaki kaka te ya biso, batata nyonso bazalaki ya biso, hein? Voilà, nga naza moto nzambe. Mwana lion aza lion, mwana panthère aza panthère, mwana tigre aza tigre. Alors bomélangeaka te bamakambo na sentiment, Botalaka boa na misu, bomona boa na matoi, boyoka, botatola. Eza malamu na ngonga oyo bato bazali so moto aza na bomoi, eh, lokola mosapi moko esukolaka elongi te. Kasi mosapi moko esukolaka elongi te eza nini? Esika bato mibale misato basangani na nkombo ya bankulu, bankulu baza na bango, yokanisi eza nini? Eza d'abord yo moko, ngai, molimo na nga, nzoto na nga, naki bomuntu na nga oyo bobengaka corps, âme, esprit, eza bomoko, Oyo bakitani balobaka communion na milimo ya bakoko mpe bakokolo na nga. Molimo na nga esalaka, nzoto na nga esalaka yango. Nazosala oyo mokeli atindela nga na mokili oyo, ngai mamekelamu. Alors pas de sentiment, bandeko. Boyeba korespecter carré ya mutu, hein? Soki omoni ke moyindo oyo azolobela bayindo, oyo azolobela koko na yo ya ngai songolo pakala, ezokoétouffer yo, leka, ezokoengager yo. Ngai nayebi ke bakoko na biso mutu basalaki babiso tozala, toza na makila na bango, toza na bilongi na bango, toza na bakombo na bango. Balien oyo bolobaka bokataka eza di blabla. Bokata mpe makila oyo boza nango so bakataka makila, bokata mpe bilongi oyo boza nango so bakataka bilongi. Alors botika basentiment. Ngai naosala basentiment te. Voilà, bandeko, nazodécortiquer likambo oyo. No bandeko, milinga moto, milinga moyindo, sasumuka ngo tokokufa te. Lokumu mpona bakoko e, aleluya o oh, tokufaka te. Lokumu mpona bakokololo, aleluya, aleluya, bakokololo, aleluya, bakokololo, luya, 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 bakoko mpe bakokololo. Yango malgré tout tokomi butu. Moni nasimbi yango, bomoni nzete avocat yango oyo. Bolongwa na illusion, bolongwa na lokuta, bosalela nde bosolo. Oyo tolobaki te, tolobi e tozopusana ngo. OTEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.